bonsoir, Nabamure Zignon, Sobamesana Kolanda, Irène, Bunde Stevie, Ndenge Naibisa Kabino, oh maman, Bino la Kabino, Kakaba, histoire vraie pour Essa Labino, Bavema Kassi, Nabanda Kunabino, partout aux alines, Ndenge Nalobaka, Nzamba Lola, Apambola Bino, pour na patience et na fidélité, na confiance, Ndenge Bozela Kamasolo, ya maman Irène, identité, Yabunde, et ça la vraiment bien Makasi, Yango Toebisa Kabande Konyon, Sobazolanda Biso partout dans le monde, bah, on a nous s'abonner na site OT. Irène Bunde TV. S'abonner, ça la vraiment bien makasi. Yo mutebi ndeko moka lukaka mama Irène. Tindele lien. Nzambalo la kopambola. Oyebise ke mama Irène aza côté oyo. Beta kaka Irène Bunde TV akobima eko sala vraiment bien makasi. S'abonner, partager talara rabino. Tokendara bongo na bandeko nyonso baso soutenir biso ndenge topesaka merci na sponsor officiel Betty la patronne na moi salekini bali na mbongo. Ya Dorte Achille kapesa respect na moi sur amibla vendenda kuna verchache ya kosamba ezatela na profiter na ebisa bana Europe mobimba ozo kende Kinshasa ko hésiter te ozo luka appartement loué ya kitoko benga Betty la patronne olala na GB ne sika ya propre otambola pe na mituka ya bien parce que chez Betty ce que solo li oza pe na transport na yo ya sir tokendara bongo bongo te Betty la patronne moi ça papa Achille au peselinga babizou na ya meta la brésilienne na kati ya Birmingham na babi motema vient nga Jancy Bolanga lumière à Birmingham meta moi si kitoko umela moi ça pembe brésilienne na biso ya meta talaka kayoto pesa bizou na ya be ya Zakari Tulomba mami la plus belle balobi moi si kitoko peta ibe ya Zakari Tulomba yebongo na mama Lili Mwimba oya papa Oscar na profiter na Sarabino ba bon séjour na kati Kinshasa Bea Zakari Tulomba na petite sœur na Lili Mwimba oya papa Oscar Boumela tokenda kabongo batno subanda kabiso partout Irène Masendo ayaka boye pona ko pesa ba bisou na yemoko balobi BBC bibi chez Mwanzambi euno 001 balobi umela pourquoi pas balobi porte-parole na biso ya mayele Anastasie Vita oya papa Trésor Chou ndenge ya Simon Kokodia Nzombondo ya papa depuis Irlande mesana ko benga Tazi Vita Imana balobi umela fifitomo la japonaise maman na Erastine c'est que bien makasi na kati ya Bundesivie na titi Gracia Bundesbank banque titi Gracia tobo sanité Yves Djoboke garçon de luxe na kati ya Panama babi vie na Yves Djoboke a solo la reprise que li solo na ko sabinote tozo kende bongo na Jado Fumu ya Zélande balobi Jado Makola Jado Fumu ya Zélande umela mon vieux et la telika kande tozo lela balobi Jado Fumu ya Zélande mutuka ya ngolo keto ya ngolo la reine Vani umela motema Jado Fumu ya Zélande tokenda kabongo bamure Zignon sombolanda mama Irène ngana ela kabino masola solo ya berginte yango na zebisa bino bo hésiter te bo s'abonner na site poto tiasko programme ya ba life na biso ekosala biso bien makasi tozo beta masolo pona kosunga communauté neka na lobaka biso to sela ka proverbe 19:20 ndeko nange kosunga na suite ya vie mais avant ya ko banda lisolo est-ce que bon na photo bébé moko na simananga balobi lelo ba sepela kaka to pesa ba joyeux anniversaire na ye moko tufuta merveille maman na Victoria Astrid na kati ya Strasbourg balobi ba bota makakaka ena de plus ba fetaka ndenge o monto tie photo wana tozo pesa matondi ina kolona pe matozo pesa merci na kole sumasia mo bateli malamu po bateli biso tufuta merveille maman na Victoria na Astrid na kata Strasbourg nzambalola apambola ena de plus bafetaka biso na allemand tolobaka alles gut zum Geburtstag joyeux anniversaire fêter enjoy ezali journée na yo basepela kaka soki okobima bima soki baliaka kaka ponza basala munoko pona loba osanda na kolia bongo te umela merveille ena de plus nzambalola apambola yo to dédier lisolo yo et pas ya tufuta merveille maman na Victoria Astrid na kata Strasbourg tokotika ewana ezana batu mususu soka zo fete
lisolo oto de diango epana epo foto ne kotika la tito kosilisa ozoyoka lisolo telo yoki obwaki miso moni ya merveille balobi umela nzamba lola asala yo bolamu joyeux anniversaire. Merci Seigneur pour un an de plus obateli ndeko na biso ya mwasi tina age mingi babotama bazate tala grâce tozangulu nzamba lola malamu. Bon anniversaire ma chérie umela. Voilà, merci beaucoup to continuation na biso ya merveille otika la wana. Et ça, ba photo msu to tiara to longoli. Mais ya merveille, yeto zane bongo tina suko. Zo kalisolo, ozotala ya merveille mbotama elamu. Voilà, merci beaucoup, bande konyoso bolandaka mama Irene Bamoure, na Bamoure zinyoso ya Irene Bundes TV. Tobeta masolo e kosala biso vraiment bien makasi. Bande ko babenga mama Irene pona kopesa masolo nzamba lola apambola bino. Numéro nanga ya ngwane eza affiché WhatsApp nanga isuka na 38. Soki ozwinga te, tikelanga voice bien, salelanga moi message au komi na ko rappeler dès que na komona yango lisoto zo beteza lisolo ya ndeko moko ya mwasi azana kati ya Londres mama Irene beta lisolo nanga na hebite na benga yango témoignage na pesa nzambe merci tona banda kolela problème ezani ndeko mwasi na kati ya Londres abi mama Irene auti ko belisa mwana nanga ya mwasi lelo azokende na âge ya 20 ans. Tango mwana nga kokisaki 15 azokende 16 ans abelaki makasi mama Irene. Maladi ni jeune fille na abelaki azali mwana nanga liboso toza awa na kati ya Londres na botiba na misatu nazana mobali nanga toza ndako moko awa na Londres. Mwana nga mwasi abelaki wande koyebisanga mama na zoyoka pasi. Pasi mwana zoyoka wapi na nzoto ya basi bandeko bolimbisa lisolo eza bo photo beta yango boye. Mwana nga komaki na niveau ya kobima bapota azomi kwanya azokoka kotambola te nzota basi evimbi no na mona mutabela maladi ya bongo te. Ndenge to bandeko kende pe ya ba médecin ba ko découvrir que mwana azana cancer ya matrice. Na binzamba lola mwana mukebwe cancer ya matrice euti wapi bandeko bolandaka masolo mama Irene o tozobeta to ebite to benga ngo lisolo to témoignage tango na ebisaka bino Jésus Christ revient bientôt mwana na moto akozonga ezalaka slogan te na yaka ndeko rappeler batuke mokilo etambolaka dans les vides ezana mukolo moko kolo na pema Mobateli ya Israël akozonga na se na mabeli oyo mais tango na yela kabino e beteli ndezo boma bango ba bana jiba bebe ngande mama pona betaka masola solo ya bergine te balobi bibliothèque YouTube ezalaka nga Irani Masiendo ki mwaso atika YouTube na défaut balobi silence lekimba suna pasi nga akenda na bango bomo wala nde beteli mais tango to tatola ramone na Nzambe Jésus Christ revient bientôt bozo nga pena vraiment mama poto solo la abi mama Irene mwana bande ko belanga makasi tango bazwi mwana maladi ya cancer eningisaki ndako na biso na famille eningana ki makasi mwana ya mokie boye cancer euti wapi mwana 16 ans dimazo kende 17 ans mwana nga cancer ya matrice euti wapi mama Irene bazalaki obligé basala mwana opération balongola matrice po ezalaki na malade mama Irene prière ni biso to salite basali na Nzambe nini obiso to lukite Nangai, na ba mama leki na ye, na ba tata mwasi, na papa, prière ya makasi, mama Irene, nzamba ya kosala mwana ngolu. Me ngolu nzamba sali mwana. Etapo mwana leki ya traitement, mama Irene, mwana nga souffrir. Soki mwana zole la pasi, muta kolia na ndaku na biso azate. Mwana zole la mama Irene mke mwana komi ko senga kufa na ye jeune fille na nga mama na koki susu te mama Irene soki mwa zolo babongo nga na zole la papa na ye azole la bandeko na ye bazole la ndako ezanga biso kimia tala mama Irene traitement ya cancer eza petete nzamba lola zo lukumu ndenga zo bikisa bandeko na maladi oyo topesa nzambe merci mama Irene na uti ko vivre ngo na kati ya ndako nanga mwana nga lekini étape ya cancer ya matrice alekini opération ya munene balongoli mwana ya mukie bongo ya mwasi matrice mama Irene ezaki pasi mais nzamba sali mwana wana ngolu mwana baby mwana 17 ans pesi aspect lokwa ya mukolo mwana bote ya ki jeune fille esili mama Irene mwana bundi na maladi wana mama Irene 2 ans ya souffrance ya pasi ya maladi nzamba ya kosala mwana ngolu bien que mwana perdre aspect physique nyonso ya ki jeune fille mwana komaki quand même bien tant balongoli matrice ba potane sila ki alandela ki ba traitement ezalaki petete mama Irene soki esumasi ya tembele ero na kwa ko bengo na pesa pe lisolo te mais nazo pesa lisolo potali sabatuke mokili eza mabe bande ko boko comprendre pourquoi mama Irene nazo beta lisolo o mama Irene mwana komaki bien
tant moi na komi bien que ndoto ezala ki moi fatigué mais akoma ki ko récupérer na ye et akosala ke papa ne ayako tout na etanga ko kisa 20 ans. O lelo moi nazoki akokisi déjà 20 ans. Papa tout na ki ya na salela yo nini comme cadeau. Alobi na papa na eke ngalingi na ke na nga Congo. Na ke komona koko ya mwasi. Koko ya mwasi ezali papa o ya mama o ya bota papa na ye. Po ngai mama na nga esi akufa papa pe esi akufa. Kote ya mobali na nga papa ya mobali akufa me bokilo na nga ya mwasi azali. Abina ke komona na nga ba koko na Afrique na bimeko sala nga bien. Lokwa na mama na mwana za soupe na kisi ya komela te. Malgré tout aussi ça m'a dit mazaki na kirte ke mela kisi tongo midi pourquoi azaki non stopper bongo azaki na traitement ta Zolanda a uti koleka na malade mama Irene mwana baby seki na ba classe deuxième ki mwana nga de 17 ans mama Irene pour pousser na comme na 20 ans to passer tape moko ya pasi même classe ya mwana ebebaki mwana tani malamu te et comme ki na tamo ba devoir mwana ezo ya na ndako na mawa mama Irene mwana zalaki mwasi kitoko azokola kitoko botenyo sa jeune fille et sili mama Irene. Papa na bi problème ezate boke d'Afrique na mama bino ngapelo kwa nzaki na mbongo na bi na papa na oke na bana nyonso na bi maka na ba ontoke kini esa la biso pe bien le kwa mwana beninga makasi be mama ira to bongisa ki voyage papa na bango atikala ki na Londres bana nzambe bolanda lisolo très bien bo partager ka masolo mama Irene na ebi ke soki boki bazo finga mutu rando ezali bozala ka bato liboso ya kobenga bozala ka bato liboso ya ko partager oui eza ba délire mutu na mutaza na ndenga menaka vina yi mais masolo ya boye bande konanga bo partager ka yango po ekote ya yo nanga yango raison na ebi saka binonga so na vandia biso c'est la proverbe 19-20 et ça na papa moko na Londres comme obe nga mama proverbe papa na sexa nga makasi vraiment abi mama Irene to bongisi voyage ngana bana toke Congo papa tikalaki to si flat na biso ya bien tozo vanda mama Irene problème ezaki na flat muko to komaki tozaki fatigué parce que to kendaki na Air Ethiopia tangu to komi na Kinshasa bandeko baye côté nanga baye kotala biso mkoto komaki wana lobi nango na tongo ba belle famille baye moi ambiance ezalaki bien mais bokilo nanga ayaki te kaka basemeki nanga lobi elandaki na bongisi bana tobito ke na njil epa ya mama aboti mobile nanga baza bana njil mama Irene to kumba na bana na beau-frère nanga zaki to louer voiture na biso catch to sali route na biso ensemble to ke tie epa ya bokilo nanga tant to comme pas bokilo nanga zaki peut m'intéresser mingi na mwana oya liboso na sens que na ba seme ko ki tant mwana zaki ko bela ba yebeke na zobelisa mwana malade zaki sérieux ba seme ki nanga ba kota ki ba prière ba côté nanga ba zaki ko bondela parce que na bomba ki malade ona pendant 8 mois après famille ki ko yeba parce que mwana souffrir presque 2 mois botela zo qu'on a 17 ans et demi donc à base qu'on a 16 ans et demi disons que 17 ans mwana bunde na malade wana 2 ans parce que le lo mwana zo sala 20 ans. Mais si ko déjà moi na ça va. Abi maman Irene bokilo na malobi nzamba zo lokumu na monindo inanga parce que moi na zai kobela azana kombo ya mama ya mobali nanga. Ma mère ambiance ezalaki très bien. To salo to ko sala pas bokilo cadeau to pesi pour maman moi ya kana flat pa nanga ezate vite trajet ba transport à kin. To simbi na pourquoi to zongi na flat. Ko zonga to zongi maman Irene ezalaki jeudi. Vendredi na tongo bokilo nanga benga lobi mama lobi samedi toza na prière yaka na bana nyonso epai ya pasteur na biso na njil basambelela ye mais tant to kende kuna boklo asala ki prière bibano ndenge baye azo bakutu na mnoka mboka ndenge baye boye bazonga kaka ndenge bayeli na mama na bangelo komoka mabe ezala awate to beng pe papa bon temps tozaki kuna pa mama to sola ki kitoko makasi vendredi na ngoto to kende ki jeudi vendredi na tongo boklo na benginga na téléphone ya belle sœur nanga po boklo za na téléphone te pour le moment na tawo na tozai kuna alobi seme ki nanga lobi mama lingi bo solo la na pesi mama to solo na mama titi abi yaya lobi samedi boya na bana prière et pas na biso na njil mama Irene et comme samedi pona ki na bana prière ba famille nanga ba yela kinga avant to vandi moi to déplacer to ke njil ezala ki te po to zapela transport to zo louer ka ba catch mama Irene fait na ke prière samedi na bana na kinda kite na poko boklo nanga benga bi mama pona nini boyete na zeli bino mingi mais lobi pe toza na kil to bandaka na biso 9h mama boya na bana yaka na bana na ndako nzambe wana bokilo nanga mama na tellement bokla ben sekinga samedi na kenda kite na sejena kipe dimanche na muki tongo na bongisi bana na yebisi mwana ya grande sœur nanga bakangela biso transport bazuli biso catch to kumbani wana biso na bana eti na njil esika
prière ezalaki mama Irène tokoti na église ya ba bokilo nanga semeki nanga belle-sœur nanga zalaki beau-frère nanga pe azalaki na mama ya mobali nanga na mwana na biso azalo kola nièce nanga mwana grande sœur nanga kanisi so transport ye pala ndaki biso na moto to komi wana mama Irène prière et bandi prière pasteur azote ya problème ezalaki te du coup bana nzambe bolanda lisolo pasteur atelemisi mwana nanga azali kobila jeune fille nanga alobi yaya yo yaka liboso mwana nga lobi na anglais atuninga mama ngai na mwana siko tanga be makasi mbamo papa lobi alobaka lingala te nga lobi te alobaka lingala abi aya liboso na ebisi mwana anglais kende mwana telemi ake liboso mais tant mwana nga te ba komika pembe na pasteur mama ni mwana nanga akuya na mabele talaka mwana jeune fille ote kobela oke kishaso bongisie na bendie moi chignon na bongisi mwana sala moi propre talaka jeune fille 20 ans et mon kabelo pour mwana perdaki moi beauté tala maladie maman eza facilité bino bosekaka bato bazobela tandenga akomi a baby eza na maladie mote na mkule bongisaka moto maladie nyose bebisaka bato eza tant mama ni mwana nga penza bebaki o mwana pesa espero kwa mukolo mais mwana zaki na mwana muke balongola mwana matrice bolanda lisolo très bien mwana nga kwei tango mwana kwei mama Irène na paniqué na kesimba mwana basimbi babina simba te bata protocole bazali bakozwa service wana baser bazaki basimbi mwana kwa mwana taki mwana jip bazipi mwana nga liputa na makolo pasteur bandi ko prier pour na mwana ezwaki biso ata ba 10 minutes à prière na bandi kolela pasteur asimbi mwana na libumu ngabi mwana za na opération esimbe la pasteur ekosala mwana problème te mama Irène nazobondela ka nzambe mai na misu amen mwana avandi mopandi pasteur alobi alobaka anglais ayokaka pe lingala ngabi mama yoza nani nabi nga mama na boza bapaya bouti mboka ni nabi Londres baleki ne baza église mbamo bokro na ngabi papa wana koko na ngai bakoko nango benge bayalobi bayaki te bango wana alobi nzamba za malamu abi nzamba za bolingo koma mwana mkeba ke kolongole matrice na likambo etali yete asali bino nini mama Irène esalinga bien te bandeko botika tembe nzambe alobaka tolingi mingi beglize minene décoration ya de beglize mususu eza nango kaka ndaku kaka ya nzambe mais Saint-Esprit ayaka ko visiter bango tokeba na ba décoration olingi église mon cher feza la cano eza na vitre ndeko nanga keba Saint-Esprit za ndenge ayaka na moment oya lingi nazoko sabino te mama Irène abi pona nini mwana a mérité loko pasteur abandi koloba abi papa boti aza wapi na lobi papa tikali na Londres abi mama naza masopo na sola na bino ndenge nazobonda nzamba azolobela ngebele pona tina mwana oyo soki Yesu masi atembela na mwana oyo te mwana uti kozala victime ya maladie ya cancer ya matrice na age na ye azwa yango wapi mama maladi na yo na nzota mwana ndenge nini maladi oya yo mama ekomi na nzota mwana ndenge nini mama Irène bandi kolela na se baba semeki na kote nanga na kote business na bokilo nie mutakoloba azate soki église esili bokende te bozela mama Irène basali mwana délivrance mwana zongi aye kovanda mwana fatigué mama Irène ozoyoka ndeni mama nazoyoka eloko te kaka protocole ayelaki mai na prier pour na mai yango mwana mope amiri po tozaki na mai ya komela si place te mwana oki motema moto famila mai vie pe santé ne makambe belebela otikoleka protocole ayena mulanga mai mwana amena binzambe batelaka mai oyo prière esili pasteur abengi biso na bokilo na basemeki famille toye tovandi abandi koyebisa biso abi mwana oyo auti koleka na maladi mo ya pasi mais nzambe azolakisanga maladi yango eza na ndako na bino mutamemi maladi wana ezali mobali na yo papa ya mwana oyo me maladi wana eyaki pona mwana te bandeko nanga nzambe alobaka keli biso na elilingi na ye aza capable koloba pe ya kosala pa kokokisa nyonso o bana ne baza nango posa po aza nzambe o nazobetanga mwana nazoyeba te nabenga ngo lisolo to nabenga ngo témoignage bino boyoka bokundana nka bopesa nka lisoso témoignage bino boyeba abi mama Irène esali biso malili abi papa ne mutame maladi o na ndako mais maladi wana yaki po détruire mwana te yaki po na yo mama boke koswana mobali ayaki na nini nzamba azolakisanga maladi ayaki na nzela ya serviette hygiénique nde tobaka bande hygiénique o ba mama batiaka na nzela ya période na bango ekotaki na ndako na bino yange memi maladi na nzota mwana o me tata na ye mutamemi maladi oyo na ozala na posa na swana papa na ye bokilo na ngabi papa nzamba pambola beloko ezate nzambe soki déjà sa longoli muto na page wana ya mabe c'est fini danger ezate nzamba za mobikisi malamu et puis maladie ekozonga lisute na kombo na Yesu mama kangama na Yesu masia
obundi bitumba ya makasi liwa fale mutu mobimala na ndaku na yo soki mwana oza lelo eza grâce eza ngolu aza mwana nzambe kolise ne loba nzambe bongisa meme elate ya mwana nzamba lola opambola yo pasteur na lobi nanga bo mama irene to exprier ici tozonga na famille biso nyonso kao mama lobi nanga courage boklo nanga zonga koloba pe na mobile no loko te nga moko na kosola na ye mama irene banda na yeki na ndaku na flat motema nanga ebebi nelenge voyage esili mwana nga pasi nyonso uti koleka nango papa yaki nango na ndaku pe takende ngai ezwi mwana na nzela nini na sili mayele mama Irene basemeki batela kimio moni boza na voyage mzela eza mulai bozi mama Irene to sala 2 semaines nyonso na bana ya kokoka mukolo biso tozwi avion tozonga Londres bokilo nanga soli na mwana na ye na moment biso toza likolo bana nzambe tozozonga Londres bokilo nanga bengi mwana zotune makambo nzoka bokilo nanga kende ko benga mwana epa ya pasteur asololi na mobali nanga wana biso na avion na likolo toyebelo kote na bana tokomi na Londres papa aye kozwa biso tozongi na ndaku bana bakoti fatigué dadi ndenge kaka ambiance ezalaka mwana bongisi loko na okota na chambre ndeka ezasubu uti vacances nga pe na bongisi biloko nanga nelika ke na sola skona mobali mais nazonga kine sengote kozonga na ngelo nanga ezaki ya kokangama bana pe bapesa ki aspelo kwa baza fatigué possible ki ke malade kota ki na nzela ya papa esala ki biso bien te tangu na koti na chambre na la mobali nanga bandi ko swana nga ye moko mutabandinga habito sola ki na mama expliquer nga makambu nyonso bo sola mukoni na mama bino oto sona mama kalo na tonga bi ah bon banda tos mama bino o mama lo bana ngelo otala bana nka masole ezali to swana pasteur mais londe na abenga kinga zaina pasteur pa soli nanga mama olimbisa ngai makamyo pasteur alobi nanga za mosel na nzambe ekutani kati nanga na ngana perdre moi nanga na buzuba ayebise mukosu bande obanda ko tumba ntaba banzi ko yebisa mwasi libanda bolanda skoli solo très bien bande ko tuba tabo zolamba biloko obenga nga na telefone tuninga oza wapi na yebisa ki onaza libanda obi nanga s'il te plaît sombela biso ban génique ko obasi batiaka so baza na ba période yela biso ngo tango lobaki nanga bongo nazalaki esika ya bien te nazalaki pa ser moko azaka likangu nanga abi kwa abi oui ser anga tsaka mutu na ina tolo nanga tango na oso na telefone ayoka kinde telefone abi asengi nini na ibise fona bima mo avant na kota ba magasin na ba bazana ba magasin na bazaso na Asda ba na Tesco bazala so na magasin soki Morrison soki na kota soki Asda soki Tesco soki pe Morrison magasin to yebite wana siko photo benga mami longo oya Jean-Claude Mimbangu mutako expliquer biso magasin kombo na ngeza kinini fala kota magasin moko ya banku na Londres bongo te mami longo ya vient na Jean-Claude Mimbangu bolanda lisolo très bien mwasi wana azaki na posa na bimate wana mobala zoyebisa sero apesinga lisolo mama ya mwana ekomaki quelque temps lobi nanga oza na posa omela mo eloko na bimi mukie na kende na magasin eza pembe na zwela yo 20 na pasaki journée nanga mobimbe pa ya sero wana abimi akeko za 20 tanga akeko za 20 ayeni ngai na ban génique wana pake mobimba esika lobi na place okeko sombela madame na yo obima pressé pour kota magasin na yelio déjà tango obimoke no kamba monda ose wana za mukolo za sela za déjà na bana bakola bana bapesa e bakoko mais babimaka na mwana mobali oyo basero bazarazo bimana mobali amoni mo chemise à Vivienne asombeli mobali angana amoni mo Weston asombe basero balinga dépense na mibali ya baninga na Londres to beta lisolo ye wana serango abi banjeni kango sengo kendo memi kaka abwaka ki onka na mbetu na ye biso to bimaki to yaki na biso kolia na salon to vandi to sala ambiance mama ndenge ezalaki parce kaza likangu nanga tangu na ena bima na kiti na komi na car alandanga kutu ya kolanda bitala obosani eloko mwasi no asengaki na zwaki na ye nango na yebita salaki yango nini eloko nga na mimaki kaka yangwana na yebite nde pasteur yebisinga na yaki na eloko yango na ndaku eloko conscience na ngebi na mema na ndaku ezakaka yangwana abi papa po nani osala kiloka boy tala pasteur mamba lobi liwana eyaki po nanga donc mwana mwasi aseka baby saki yango croyant ke nga mtu na kosalela ngo mais ezalaka ya ngai te na pesa kango jeune fille na biso ye muta yebisa ki ngabi mama ozobima ngabi na kobima na air ninga biso na sisi kolamba na mona ki nazo tumba biloko air epusana ki na koma na solo na bizana be anka papa ayela biso ayela ngo ayela nga yango loko oza na posa kobima te
yango na bengaka ezalaka ya ngai te ezalaki ya mwana bi mama soki eloko na kosa asute na vie eza ekobo donc pasi nyonso mwana alekisi mutu asalaki boye eza mwana mwasi wana bi papa po nous ekobo na mwasi ya mokolo makasi bongo abi mwana mwasi wana aza me mokolo na ona age papa biso oza couple jeune mwana biso tokobebise kaka na vie kaka boye po na ekobo mama Irene nalelaki nayokaki pasi abi nzamba limbisa ye mama Irene nalimbisaki lokola moto natikaki mais edéranja bomoi nanga mama Irene nayebisaki mobali nanga soki okosala so ekobo na mokili nzamba oboma yo obomanga te ni bana nanga po nga nayebise wana te nayebi eloko wana te nini ekomeli nga na bomoi nanga mama Irene naye kobeta liso pona yebisa bana nzambe ke nzamba azali nzambe ya biyano bobeta yango liso se bobenga témoignage bino batu bokoyeba mama Irene ti tovandi awa kaka ye papa ayelinga message mama Irene biso okenda Congo na juillet na bana papa tikalaki tokendaki Congo na juillet na bana nanga papa nanga tikalaki na Londres mama Irene toza na mwani oyo ozobeta lisolo eleki ba mwa ebele te mama Irene kaka papa zo ya koyebisanga lisolo alobi nanga ke sœur wana aza malade ina obela bazue na cancer ngabi Jésus alobi oui azo souffrir na cancer à libele ngabi ah bon abi oui nabi papa retour ngai mwana tikali na défaut matrice mwana mukebo elongwa histoire vraie na Londres mama Irene epesa kinga makasa kobondela nabi na nzambe ke retour ezalaka tango tobonde nzambe retour bandeko totika doute tango ozo senga nzambe ozo tinda moto na kote ya bayini na yo betaka prière ya ezui moto no ekatisa bazamba na bisobe ezwa mutu akozwa mutu nyonso akota na kare ya vie na yo na kare ya bana na ayamba mopanga au nom de Jésus-Christ de Nazareth mama Irene tobande kozongisa maladi wana retour na bokilo na nga azoloba tango babi ekozonga esika mwana nga utaki nango esika maladi wana ekozonga mama Irene nzamba salaka moi son souffrir na maladi ya libele makasi cancer azangi kimia mama Irene souci na ezani ni mwana mwasi wana alinga sola na mobali nanga bako solo la nini na bi papa il faut yoka likambo no ya mukolo papa bina kokende te mama Irene le temps mobali nanga zoboya kokende te uti kozwa nouvelle mama wana auti kokufa na Londres na cancer ya libele to yepo na kosepea na liwa ya mutu te mais to yepo na kotatola misala esumasia na ngomba Golgotha to tangi kombo ya mama wana te auti kotika biso na Londres na maladie ya cancer ya libele to yepo na kosepela te kende kwa kufi toza bana nzambe mais to yepo na kotalisa batu misala esumasia na ekulusu pona tina ya bana na ye na yebisaka batebele batu musu bazaka baliswa nzambe batiaka bango musapite mama Irene prière ya retour ezongaka nazoko sabino te tango kende pa banganga koluka maladi bobosanaka teke eza na nganga ya banganga oya silisaka maladi banganga na bino bapesaka bakoka kosisa te meza na nganga na banganga ta banganga na bino mike bapesi ya kolongola ngo na seconde po za nzambe na bomo eto pesi nzambe merci nzamba lola pambola bino po na patience na fidélité ezalaki juste lisolo ya ndeko na biso na Londres abeteli biso non ke po na kosepa na liwa ya likango ya mobali na ye non atangi kombo te atioli ebembe te tozala batu po avant comme ebembe se wana zaki pe lokola biso po lo to benga ebembe to tioli ebembe te nzoto eza na bolembu eza bile ya bakusu mais to tatoli misala esumasia na ngomba ya Golgotha mwana ya mukie a perda matrice na eba longola mwana na matrice po na maladie ya cancer oye lingisaki famille cancer wana eutaki wapi mais papa tatoli ndenge nzamba alobaki epa ya mosali na ye nzamba lola soki alobi akoloba mamusu ezala correct musu ekozala pe correct te parce que akopesa biso mutu pasi nzamba aza na façon alobelaka bana na ye ko négligera même bandoto te faut bondelaka mpona ngo très nécessaire na okoso te très nécessaire nzamba mona bino pona patience na fidélité amona mama Cornelia Lutadila na kati ya Allemagne Grace Light balobi to bosana te boutique rebote kolata kitoko na kati ya Bundes ya mama Cornelia Lutadila balobi partenaire privé
ya Congo Bundes TV balobi grâce light nde makambo lingo bongisa loposo benga ye ba gamme ekoti te métis ekoti olingo koma pena métis balobi benga mama Cornelia lutadila na kati ya Bundes tozo kende bongo ba mourir na ba mourir nyonso bo mwende to bande liso na debi tito silicier bo moni ye merveille azakaka balobi ye merveille to aussi la no boye joyeux anniversaire nzambalola pambola yo asala yo bolamu nzambalola zongisa ya mingi pa ya merveille akanisela mama oyo abota ya merveille babi mochokwe pambolama ebimisa mwana mayele pe mwasi kitoko nzambalola merci pona un an de plus ya merveille joyeux anniversaire tokutani mbala sima soki mwana moto azongi te Jésus Christ de Nazareth l'homme de Galilée soki apesi souffle pona kobeta masolo tokozanga te koya susu kotatola monene na Nzambe s'abonner partager liker benga biso pesa lisolo tokobeta yango kolesu masia asala bino bolamu bye bye.